Bonjour, bonjour, na bande ko nyonso bolanda cœur sensible partout bozo mina monde entier. Vraiment mbote écoute la yo et pa nyonso yo zali et donc zo sala na musala partout. Vraiment bonjour et bonsoir ya cœur sensible et comme la yo. Bande ko. Mokili to zali soko za na 5 ans au komina nuté. Soko za na 20 ans au comité. Soko za na 40 ans au comité. Sozana 60 ans no comité pomo kilango ekenda kakaka ekenda kakaka ke sensible linga lo benoni eloni bande ko botala elenge mwasi ona tena profil pomo ya ko tiaba image ya batu na kati ya video na kati kati penze zate mwana we ya botama ki penza malamu na ndenge ya zemi na eti na aja 19 ans vraiment abotama ki penza malamu jeune fille mo kitoko ta ya Jésus bois noir tangu alata bongami na ndenge 19 ans na ye mama penzo sepelo lo binzambe zo lo kumu na mwana yo pesa kinga me tangu akomi na aja ya 19 ans balanda cœur sensible Yoka lisolo oyo landati na suka okomona ke mokileza mbanga ntaba mokileza si se balukaka nefi tolanda bongo to ya lisusu na procédure. Ils ont dit voilà, ils sont juste dépassés, ils ont fait, ils sont allés partout, aucun détail n'a voilà. aucun détail, ils veulent juste des conseils, des orientations parce qu'ils ont payé tout ce qu'il fallait, tout. Voilà. Donc, aussi, oui, les médecins du monde entier ont partagé un peu. Si vous avez le groupe d'infirmiers, de médecins, vous envoyez un peu là-bas. Parce que cette jeune fille, elle était normale, elle parlait très bien, elle était lectrice de l'UTJ à l'église Saint-Esprit de Bépanda. Là, voilà, toute petite. Là, voilà, ici. Et là, voilà. Elle parlait bien, mangeait bien, elle a eu son baccalauréat D en 2019. Elle n'a même jamais eu le temps d'aller retirer, on va dire qu'on retire quoi, le relevé de notes. Elle n'a jamais eu ce temps-là. Voilà, donc c'est resté à Yaoundé, elle est tombée malade. Et aujourd'hui, même manger, elle ne parvient pas, elle salive. Voilà. Elle salive tout le temps. Et la maman, ses frères, ses soeurs, ils sont dépassés. Et je tenais à vous dire, il y a des gens qui viennent dans les publications vous demander de l'argent. Bande Kotolandi, histoire, il y a jeune fille. Oh, y a botama ki penza malam, sans défaut. Ma yele na classe lobinga ye yo. Tolandi, histoire na ye. Na âge ya 19 ans, ake wo, loko la zala ki ma yele. A sali examen d'état na ye. Tango asali examen d'état na eba publi ba programme vraiment azwa ki ba point o ezake ebele okoki ko imagine te tango ba programme boyebi ke batunyo surtout bo batalaka vraiment ba sopi ba ninyo siko ba so parso fufute e koma ba poudre mwana sepeli donc azui famille mama donc mwana bandeko s'il vous plaît en bonne santé, abela ki mou tout est loko mou kote, vraiment en bonne santé, azala ki pe na maladie a oublite, ki avandi bo azo rêve, non, tout en bonne santé. Balanda ki a sensible, et sali, ba 10 jours, 3e jour, fo akende kozoa, ba résultat na ye moko vraiment, aya nango, fete continue. A sokoli ki toko balanda ki a sensible, alati, otali jeune fi okumi sinzambe alinga mekaka akokende bwe bandeko ayebisi mama mutu ezo sale pasi makasi bandeko apatia wana akenda lisusu te azwa ba resulta na ete apatia wana mutu ebeta ndeko mwasi na ndenge akoma paralize ayeba asusu makambute. Et puis, mon okona indenge bomoni ezala kaya kufungwama. O nzinzi, o soki nini, nyon se kotaka na mon okoya jeune fille wana. Po mon okoya zakaka tout le temps,
ya ko fungwama ba parents na epe tangu papa ya jeune fille akufaka jeune fille zakina 8 ans ça peut être ça ba papa o batika abozuye belé na ba famille na bango ba papa o ba débrouiller makasi ba bunda bunda pona libota papa o azaki moko ya ba ya ya ba bonheur ba papa na mukili voilà papa o yatika kibozuye belé na mwasi na yena bana na ye mama o abundi ake na ba hôpital nyonso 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 e pa ikaka ba kolobake medese wana aza makasi na misisa medese wana aza makasi pona kotela mutu mama wana abandai ko dépenser pona jeune fille na ye mais malheureusement kaka ndenge to monele wana maladi e bandai depuis na 2019 tina sikoyo donc maladi na ye esali 3 ans ya souffrance na kati ya libota wana yangone bande na lobaki ke mokili oyo eyaka tango moko baluka 6 eyaka tango moko baluka 9 mokili yango ezalo kola nzete ya mbila etelaka place moko te tala mama oyo aboti jeune fille na ye abandaki vraiment ko sepela kota la jeune fille na ye na tango abongami ya ke classe mama kumisi nzambe abi muchopo na nga penze bimisa mwana me esengo ya mama ekata ina katikati na age ya 19 ans mama akomi muto akolela mai na misu famille ekoti pasi bandeko bayoki pasi ndenge bomoni jeune fille wana avanda na kiti journée na ye mobimba lekislaka wana abujakate afanda ka wana donc eza eloko o esali famille pasi mwana botama ki malamu mbala moko na age ya 19 ans na diplôme ankutu azui ba sepela ki ba sopi ba poudre amizwili yango te vraiment ndeko mwana akomi na baner akomi kizengi akomi paralysé munoko ezalaka ya kofungwama nde yango nazo sala rappel mingi na bandeko o ezake obotami ozokola me okomona oza capable ya kofinga bandeko baza na handicap oza capable ya kofinga ba mama o babota bana baza na ba problem oza capable ya ko déchaîner na réseaux sociaux ya kofinga bato ba handicap na bango lisolo moko na betaka ya tata moko akolaka malamu tina age ya 52 ans azali nanu akufa te akoma vadio na kiti me akolaka kitoko beau garçon eza na zoba moko ya mama akanisaki ke eza lokuta nzoke eza ya solo ye akanisaki ke eza kaka biloba loba pona makambo elekaka na réseaux sociaux eza ya solo mais neti mwana oyo boyoki témoignage na bango moko bato bazofilime apati ya mboka na bango eloko toyaka kokosa ezali te okoki kobotama bien sans défaut mais olali na tongo olamuki osali accident liso etoboki okoki kobotama bien sans défaut olali olamuki liboko ebukani bakati yango makambo wana tomonango ebele me bato na mokili babanga nzambe te bato na mokili bazala na mpo basemonke na batu kaka ezalaka na milie ya bakongo ya baafricain plito na milie ya baafricain plito makambo eza telema ebele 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 balandi ya cœur sensible mais so totali na niveau ya mindele basi baleka biloko ya ntiana na biloko ezanga ntina ya kosekaka mutaza na bokono ya kosekaka mutaza na malade ya kosekaka mutaza na handicap ba mindele pa jo basi batournango bakoma ko rêve makambo mosusu mais so totali na milieu ya baafricain nzambi wanyo na niveau ba africain kota la bwebisu ba africain to sala biso pe malonga te mibola simasima ya mindele mibola simasima ya ba social ya mindele mibola simasima ya kende kolomba ke pa mindele biso pe kaka bato moindo nde bato tonda lolendo mundele azaka lolendo te me mutu mwindu natango asombika akimbambala mutuka
wana konta ikana maboko alobi ke ye patron mutu mwi natanga tonga ki kuku ya 2 mètres 20 a monike ya komi patron tango mindele batala abiso babuka na na oseka toza malonga te toza pene lokote mais toza toujours mité mama be ba mindele pa jo oseka ka bato basi batourna ngo kala depuis na 1900 golo golo papa en kokole kana yo depuis na 1900 golo golo mindele basi batourna page tela neti ndeko mwana ndeko mwana famille eyo ki pasi mama za bati e pa yo batambolite ezape libota o ezake vraiment bazangi mbongo te film eza mulai o ya bango epo eza film ya batu na koko zwango mobimba te na deontologie ya musala na zuka ka mukepo na laksabino na bato bazaka biloba loba na bato bakansaka tango bato bazolo ba makambu ke bo inventé po eza na likamobwe na réseaux sociaux ou bien eza na ndeko moka bela liboma afinga ki mutandika pe peut-être bakoko kansa ke likambo ba inventé po ndeko o abela ka liboma afinga ki baninga ba ndika pe te eza histoire vraie moi na bota maki vraiment malamu malamu penza asali pe diplôme na iki toko me bandeko na age à 19 ans moi na komi liboma moi na komi kotanga soyi azo bougete balobi kutu aliaka na pasi iloko na mungongo wana penza ekotaka na pasi balanda terre sensible donc mokili oyo tinya kosekaka ba o bazana bokoneza te po ni se jamais na lobite ke mama wana asekaki ndeko bandeko oyo babota bana bizengi je ne sais pas puisque na za place mon na yete mais na zolo ba makambo e yaka na mokili neti mwana biso oyo abota magi penza kitoko sans défaut kitoko makasi photo na ye na kotia na minati ozaki ya kotele malonga eza pe jour oyo abonga makapo ake ndeko zwa ba resultat na ye na école bandeko mokili oyo to yaki ba paya toko zonga na biso bisika to utaka totika ko chola batu totika ko finga batu toko mapendelo kola mindele ke baleka page ya critique bakoma ko raisonner makama mususu mundela la muki bwazo bule likasa o soki na sangsina likasa o esali ni vakina ni ke ona tie produit mutako ko beta mutumba la moko amelion mutu esili me kindo ki aba africain ko pumbwe na butu ya kende ko nyokola kama bota ya batu kindo ki aba africain zakaka ya biloba loba e puta ko tala bo eto zwate to dimbla na sima mindele ezaka vma bongoti bonge sali ka mba rappeler le londo yebi voilà na solo ba bongo puisque bango page o ya ko critiquer batu basi ba sauter yango kala voilà balanda cœur sensible donc etant on a landi histoire ya mwana oyo et ça linga vraiment pas koleka kolanda histoire ya mwana oyo vraiment mama wana na famille wana na bande kwa mwana oyo bazo porter douleur moko na mutema na bango na ndenga osakana te oyo kute za lakake peut-être bobeli saki ndeko nde bobeli si mutu na kata hôpital tango bobeli si ndeko na kata hôpital bo remarquer que malade se grave mutakufi pas ezalaka mais pas o eleka mingi o ezake bolali bolamuki na tongo brisque mutakwe ipu akufi atikala ekolobana bino teke mutu pasi luketu pasi lugati pasi non esalaka pasi makasi boza ko imaginer lobi tozaki na e bien tolamba ki pondu to liaki lobi kuta lobaki aketa na e théâtre lelo bolamuka na tongo mbala moko nkosi kibota mutu akwe akufi et ça la capacité passe makasi pourquoi la pèse exemple oyo ezape netinde ko mama soki mwana banda bo mwana na ya tanga boti ebo ba docteur ba annoncer ke mwana za na problème na mutu mwana za biente mama linga ke mi yebelango banda bo bébé ya mwana wana aza ko entretenir ye bazo sunga ye wana za autre chose puisque abota makibongo
Mais oyo jeune fille oyo, jeune fille qui toko mayele, a s'exprimer bien, a zupi ba point belé, o talita yo kumisi nzambe, moi na moko bois noir, mayele ko sakana te. A komaka na age ya 19 ans, kaka ba jour oyo ye ko zwa diplôme na ye, ba note na ye, nde e pa malade bandela ki tina siko na l'an 2022, a bandaki yango na 2019. Ndeko mwana abebi, ba para baza abati, ba tamboli partout na monde, no buke zozo amate. Vraiment zambalola asunga, mokili, totika ako seka batu. Lobi na yo oyebite, tangu yo kola muko oyebite nine keela yo. Eza pena ndeko mwasi mususu mubali, ala muka na tongo azo kata ndunda pamba liboko ekati, mbeli oye muka simba ke kati liboko ekati musisa yo kuma paralize. Mokilu eza na ba surprise ebele. Eza pena ndeko mubali asimbi lichete na imo kwa linga kata kone rate leki na muko, na likolo. Ekati musisa likole komi paralize. Mukilu eza mukili ba surprise. Donc bref, totika ako seka batu. Soki yo bota mibi eza la bien. Tangu yo zo seka batu, on ne sait jamais soki yo koma pena mwana na yo. Soki peke koma na bana na yo. Donc, ce n'est pas la peine. Foko tourne page lokola mindele. Mindele ba soki paka susu teke mwana voisin aza bitanga soyi, mwana voisin aza na baner. Mindele soka la mungi na tongo aza ko soki pe na vina ye point bar. Me ba afrike ba linga ko kontrole batu. Ola la kawapi, ola muka wapi, ozana ba na boni mu bayo nwaza kawapi, mwasu nwaza la kawapi. Ba no ba salaka nini, ozana vwatia modeli nini. Hey, tobongo la mitema. Yesu ana nzela. Merci beaucoup, bye.